to singi na bino botika ko yela biso ba influence o ezangati na masolo ezangati na bandeko okomona moto mosusu o na poto azali ko finga gaga Kabila président Joseph Kabila dans le vide mais son tunier politique ya Congo ayebi na politique ya Congo te bazali eta na ba vérité ya solo solo te pona ko yimbisa gamba na oyo ba botami yao. Il faut que vous vous la bande à Bino, à Botami, à Masolo, à Nabiso, et Kambama qui pendant 32 ans. Mais bango bazali ko yebisa bango kaka ba makambo e bandi lelo no bilobia. Yango na bana na bango ya poto ya pe bazali ko yeba politiki ya Kongo te bango bazali ko kanisa ete ko yebisa bango ete mafinga Kabila ko loba n'importe ko wana ndenge bazali ko laksa ete pona ko laksa bango politiki ya mboka na biso. Ok, bozoba na bozoba. Bino mokanisi moko apprendre biso nini. Nani yango ayebi te ke bozoba nyonso to elekaka na Paris o bato basalaka nani yango ayebi te moto na moto toyebi ye oyo akoya liboso ya kamera po alakisa biso ete ye nde Saint Thomas ye nde Saint Pierre nani oyo akoloba ete ye nde alingi echange religion ya kuna na Paris mpo na bakongole nani ndeko avant ya koloba makambo liboso ya kamera tala nanu bo moto na yo moko po ete na minute ozoyeba te eza na bato ebele basi bakomeli biso bamakambo na yo oyo tozali na yango totangitangi toyi toyei komona ete ozali moto pamba donc ozali na yo kaka moto moko elengi nde esalaki yo bayebisi yo balobi ya letelema liboso ya kamera banda koloba yo kanisi koya liboso ya kamera mpona koloba ete bo aparti ya lelo nalingi miziki ya Kongo ebeta na Paris te nde elingi koloba ete yo nde okochange politiki ya Kongo bamakambo minene minene eleki awa baliyeye bakongole bambongo bakosikosi bakongole okoki kutu kodefendre yango te epui moto apaliye bakongole bambongo ngwanda avandeli bino awa bolobelaka ye te boza kokoka te kanga nde na Kongo na 8000 kilometre esika mapinga ya makasi ezali nde bokolinga koya ko influence bato kasi we raso nayebisi bino bien te we raso nalobi yango alobi kasi yo moto ozali kosala makelele mpe koloba n'importe quoi mais bimisa elongi na yo mpe lakisa esika famille na yo ezali na Congo bomoni ndenge bokotiki mpelekese bino bokanisi ete boza kobetala ngai kutu ko na kozala fier ngai ye soki lelo bayebisi ngai te balobi ete nakende kobeta tolo na mboka na ngai Congo wana nde na kozala mpenza na fierté nalobi ete nazali kobeta tolo na mboka na ngai mai yo ozali kobeta lelo tolo na poto awa soki lelo babimisi paragrafe moko balobi ete paragrafe oyo makambo ya kingunda esili moto nyonso tu ifa zonga na mboka na ye okoloba na makonzi ya Congo nini omoni te kosangwe po wana kuite kobanda baza kokotisa yo na vie oza kopike baza kokotisa yo na vie oza kopike me mboka na yo te mboka ya bato tika komatisa mapeka lokola mwana ngembo liboso ya bakamera mpona koloba ete yo nde soki nani ndeko yo ya koloba ete ngai mama ozali nazali malediqe ngai nazali malediqe te me verite na ngai nde bato bakokaka kosuporte yango te po ete kongola elingaka ete ntango omoni ye na lokuta kanga monoko koloba te soki ofungoli monoko olobi omemi ngambo Joseph Kabila azali president na biso ya Congo bolinga bolinga te Joseph Kabila nde mokonzi na biso oyo nyonso bozali kosala ezali pamba bandeko bamakelele bozali koyena badistraction ezanga ntina batata minene na bamandefu na mbanga me bazali koyeba ndenge nini ya kose komporte te na bato bavandi na Congo bazali mayele mingi koleka bango bapre baza koloba ete baza kosala politike politike basalaka yango na kopekisa bamizisien babeta miziki nde wana bobengi yango politike bamindele boza na bapays developpe esika bamakambo nyonso to esalamaka koyeba ete ndenge nini ya kosala politike te mpona kokende kopresente yango na baparlema ya bamindele kaka makambo ya bozoba kokendaka esika bamizisien baza kobeta bakonsert ya botelemi wana koyembaka babetise kosala n'importe qua wana nde bobengi yango politike ntango bato mosusu bazali kosala politike na bango na baparlema ya bamindele na
na union européenne kuna olimo kine ko présenter ka plan na bino rien kaka bozomba na bozomba ko loba ka bêtise liboso ya caméra nde ona molingi ko loba ete bato ona de bazali bien indiqué bila mo kanisi ba makambo bato nyusu ba lobaka mo client bien ngote molingi to chela bino ba vidéo to Alexandre ngani ni bato bino mo mona ka ete ba combattant ba bêtise ba lobaka ngani ni ba finger ka bato aya ko loba pe maman Rosalie maman Rosalie n'importe quoi. Et le Rosalie Congo ça n'était pas linga bolinga te Joseph Kabila Azali président Congo peut qu'on changer te kotika la kaka ndenge wana. Wana nyo surtout. Ba malchance bo ba malédiction bo salaga batuna pendant 32 ans bo nyo koli peuple. Bo moni ndenge bo komi ko futa yango. Pasi ya poto bozango kokali susu te. Ba komi ko yebisa bino mokende ko luka musala lokola bo mesana kikaka na makambo ya ko zwa mbongo facilement. Bo lingi ko luka musala te kanga ko melanga na banganda. Ape ko luka gamba na mike bo yende bolo baite yo to komi ba kombata. Omoni. Ba mokuto a mesani saki bino na facilite ya ko zwa mbongo. Papa oji na pesi yo maloba.